Ingénieur Guilhem Mayamba, Sunda Picture TV, Ekoya Bana Mapela. Merci vraiment Guy Mayamba. Et là, simplement que ce n'est pas pour rien. Tu es qui que nous sommes au Salapo, Babiloko ils arrêtent pas dans biso malgré tout ça le moment passé. Mais il y a déjà quoi au Lukabiso, comme ça te bénir te ne au Lukabiso, tout ça qui na réunion tout ici. En tout cas, tu sais pas le makasi. Tu l'ingay to pesa la kambela. Tu solo bango avec beaucoup de difficultés. Vraiment, tu perds. Maintenant, sur balobi. Tu perds des motos. Tu sais qui na à tout moment. Donc passe la montée. Alors, tu as la eloko mingi ya kolobate sauf que tu sais que na batu nyonso. Na biso tu as la Kinshasa. Na batu baza na poto. Na batu baza na Afrique, batu baza na Amérique. On va bien la tomber. Donc on a une honneur. Pour lobby to éviter. Pas ces araques. Moto yo azalaki na biso tu zali na bango na ngonga nyonso. To yo comprendre que non pourquoi pas biso peto sala. Pour tout ça la batu nyonso ba ko sala na Kinshasa partout ailleurs bazali. Pour la lutte biso peto sala koleka. To sengi na contribution à tout le monde. Tout le monde sans exception. Bobi tu misate déjà a on a Kinshasa makambo Kinshasa. Pour les Lalanda que zaki après 2 mois, 1 mois, 1 semaine, 3 semaines. Mais la dernière tous les loyaux et je sais que dans la semaine prochaine donc n'a pas encore la ligne. Alors il faut que tu sengi na contribution na bino so mo suka biso et que ça va bien makasi. To boyi ko tanga ba kombo to allez belé les loyaux biso za parmi bateau yo bazala bateau pour to belé bateau ya Afrique belé bateau ya ba belé pour place yoso c'est continuer zali butabi choba zali. Responsable mbongo ezanani. Responsable à Bongo, donc on compare la libéraux. Libéraux c'est nani? Libéraux c'est à Roger Babiala. Libéraux c'est à Roger Babiala. Ce qui est Pessabi, là où est Pessama, Moutinho, soit qu'on peut sa contribution, donc au titre de l'audio. Na kombo bala masina joso pour l'envoyer baquet. Azala c'est ok. Azui libéraux et le Congo. Bonsoir. Est-ce que nous sommes beauté? Surtout réunion sepeli na bino nyonso nde boza kuna nde bokanisi nde boyambi bamessage ke wana matanga monene motutu ayebi Moïse Tshombe motutu ayebi ye nde tokola na nde tokomi na bana mike na bakamarade na baninga biso toti réunion ebongisi mpona contribution na biso mais soki aide eyali bomeka kosalisa biso mpe po nio fe la force so mpe boza yalika meme ya na kini bobengaka biso na numero bakotya wana. Comme ça, tu as la famille partout, à partir de l'Ingomba où tu sali, Moïse à la Moussibiso. Zambe Tunda a la chance de la Mouka à Batignoso. Donc, même aux Akuna, aux Arana, Suède, en Allemagne, le Wapi, il y a la famille, d'abord, Bissomo, notre contribution, premier soin. Après, au Yoruba, on a demandé ensemble pour tout ça. Auto 5 aide pour te compléter l'union fait la force. Merci. Bandeko mbote na bino moko na moko bipai tozwami bamapeloise oyo boza libanda ya mapela oyeba ke nzete ya monene kwei na simawa eza nzete oyo eza na histoire ya mapela na génération nyonso tu biso touti makita tosangani tuzi ba compromis to kozwa tokope kotika bino na bongo kaka te po lobi bokoloba bo intéressant ki biso te yango pe tozopesa bino compte rendu o to solo na famille tango pesa moke na caméra donc soki ko le maître Moïse na bato baza na Luanda na Afrique du Sud na Canada na Poto partout na Mbandaka na Lubumbashi na Kisangani na Matadi na Boma oya monia ko le maître Moïse na ndenge ya singela lela ye numéro ko s'afficher okundezaka na motu ya te bakundaka kaka motu to abaindo tokundaka motu o monani makoki monani botalake ne doko kunda maître Moïse et phénomène le kamalam je pense ce qui peut makambo ke bien ba obsèque nyonso ndeko na biso ya YouTube akotika biso te akozana biso même na kolela na morgue même na kunda akozana biso boko mona pe image ndenge nini bino bolelaki ndenge ne pe biso tolelaki donc toko senga ngwana assistance ezala merci vraiment na bino nyonso. Vraiment merci beaucoup pour la parole monsieur Guillaume Mayamba par rapport à circonstances où nous allons perdre notre cher grand frère Tshombe
vraiment toza vraiment na pasi. Alors sentiment wana to préféreraki pe to partager mon abino pour na moi assistance moko poto honorer bien parce que ba événement boeza ba événement mo esala mara une fois ba répéter rango te o mutu mo boya ku faire ba ke ba bimisi suko pour famille na ye komi na bambongo ba bandela kokunda ezala bate. Alors c'est une occasion au biso nyonso to koyo ko en profiter on a ko honorer grand frère na biso Vieux Tchombe Moïse Maître John Bois. Vraiment prof Domio mitungisa maki pour na numéro pour na moi ba assistance kotinda occasion yango epesa melio ya ozwa numéro comment muke o bobo zala nango et parvenir biso quoi. Merci. Bon, bandeko merci. Ne tozali awa totika ndenge ti otoloba awa na de di boye de biso bino bato ya Luanda, bato ya Afrique du Sud, bato ya poto partout monde entier boye de biso poto kunda Tchombe avec honneur responsabilité ya makambo nyonso na mpona quelque chose bokoki kozala nango bokotinda yango na Roger Mabiala bokobenga na kombo ya Roger Mabiala na numéro ezobima devant écran na bino. En tout cas mutu mosusu te tozana na confiance ya pas Roger. Bandeko oyebi bino bandeko bozana poto na botizana kisasa tokufeli mutu monene po toza kotiela motema baoba munene akufi kasi bozwa leko lisekite kasi soki bozana makoki po tokunda po tosala po tuka bobosana ye te tosala epele kwa malamu tosala mingi te tilele tozokolela kaka basi na motema Tchombe akei tozala moto mosusu te tala nde tokomi baninga nyonso tozolela ye soki mo eloko ya yali tokoki kotindela biso po tolela ndeko na biso antuka naza na mingi baba bandeko na ngai boyebi grand baoba éléphant na kati ya mapela akwei tokosala nini po tocontribue po tokundwa baoba po tolela baoba akei oyo baliaka tomboka bayebi oyo mpe baliaka baoba bayebi akei oza makoki te toluka tokunda moninga na biso yaya na bino camarade na bino na esengo ndenge elekaka na quartier de mpena mpe mapela eza mpe na bato oyo bakontribue ya baide yateka mapela etikala nsima botinda oyo mwa aza na posa akunda yaya na ye leki na ye ndeko na ye na nimero wana nasuki wana. Bonsoir, tovandi awa touti kosilisa réunion oyo tovandaki mpona ebende ya Tchombe. Alors tosukisi yango oyo nasuka mpenza te mozwi compromis tokutana lundi mpo makoki ezokoka te. Alors suite nyonso oyo bokozala moke botindeli biso suite nyonso tokozongisela bino tokobenga bino na batelefone mpe na nyonso oyo bokozwa toresponsabilize bato oyo baza na droit oyo ya kozwa biloko wana oyo moke oyo bokotika. Merci. Pesi bino sotu mbote bino sotu bato boza na libanda na kasi boyokisango ndenge Tchombe akufi liwa ya Tchombe antuke etuti biso sotu na bato tozali ana bino bato bozali kuna kasi botika biso te ezala eloko ekweli biso nyonso tu bino moko boyebi Tchombe azala tomonaka esalemaka na bisika mosusu na bakomini mosusu mais pourquoi pas biso ya Tchombe mpenza elakisa mpenza ke antuka toleli Tchombe na biso na bino tozala na kati na bomoko kalokwa bandeko ya basangani bake na bareunion basala bakoki kosala bino mpe botika biso te bolemba biso te vraimen totie motema mpe pana tozaka na matanga ya baoba ikone ya mapela mobimba akufi donc yango moni biso toaka na elongi ya mawa donc bino partout bozala na Angola oyo na Fubise bozala place nini vraiment bolela mpena vie na biso mpena Tchombe oyo atiki biso mais tobosana te moni kokunda moto esengaka fo mwa contribution ezala yango moni biso nyonso tozalaki na réunion lelo na bakulutu nyonso omoni ozolanda wana na message to bakulutu tozalaki ebele mpo bamisusu bakei kei badeplace yango mwa groupe nde totikalaki mpo
tomeka mpe kosola susu masolo kaka ya maître Tchombe ndenge atiki biso place nyonso bozwami soki bokolingi bocontribue biso bopesa biso bamoyen oyo tokoki kozala nango mpe mpona tomeka koenterre ve na ndenge moko ya normal na ndenge moko ya propre place tu bozali vraiment bolela vie ove mpena atiki biso akei na ye vraiment napesi bino nyonso tu bambote boalala bozwaka courage parce que liwa ezwaka motu nyonso tu. Merci bandeko nyonso bolandaka biso libanda ya mboka nalobaka kozala mpona mapela eza état d'esprit bino nyonso bomoni ndenge nini totambwisi micro totambwisi caméra bomoni badoyen ebele oyo bavandi bazalaki ebele mais bamisusu bakei ekoya bana mapela eye na nsima kasi nakoloba ke oyo tozali na ye tobengaka Roger Mabiala ye nde aza responsable na makambo oyo etali bobse kasi ndeko Mabiala bomoni bosali appel de fond na bandeko oyo baza libanda yo oyo ozali responsable est ce que cohésion d'esprit eza entre bino famille Mapela na famille biologique ya maître Tchombe? Merci pour la question là. Je pense que maître Foti Mardi de l'opéra biso nyonso tosanganaki biso nyonso tozalaki esika moko tosololi nanu biso nyonso baninga nyonso tosololi apres tokendaki na niveau ya famille tosololi na famille oyokani tokozonga susu lendi alors lendi nde tokozonga ifo tokende na mwa ndenge esengelaka po toyeba kohonore ndeko na biso toyeba kozala na famille toala problème te biso nyonso mapela mobimba tozala même moral mpona liwa ya maître Tchombe. Merci bandeko bomoni ve Roger Mabiala alobi ke mapela mobimba toza même moral bobanga te botinda bambongo numéro ezobima wana na écran eza numéro ya doyen na biso Roger Mabiala botinda boyebi nani oyo aza Roger Mabiala confiance nini oyo topesaka Roger Mabiala topesi ye lisusu confiance makasi bobenga ye kaka numéro oyo eza wana boentre en contact direct na ve na biso Roger Mabiala baoyo message nene ekomeli bango te bozwa lien oyo botinda na mwana mapela nyonso esika azalaka nalobaka mwana mapela aza na États-Unis Europe bobengaka ngai esika nyonso esuki likambo ekomi biso ya ve Tchombe motu nyonso numéro oyo eza place wana benga ve Roger Mabiala baquestion nyonso oza na posa otuna concernant les obsèques bokotuna yango epa ve Roger Mabiala angopesa 2 millions. Ingénieur Guilhem Mayamba, Sunda Picture TV, Ekoya Bana Mapela.